La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na biso actualité. tolukaka. La voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh yango yo eh. La joie nous revient de vous savoir nombreux, chers amis téléspectateurs, devant vos postes téléviseurs à travers le monde pour suivre votre émission Les News des Stars, na kati ya chaîne Abino la voix du peuple. Nous tous, nous savons que semaine oyo, tout aussi, les Césari, semaine moko, tozalaki comblé na ba concert et surtout que tout les gars, moment ba confinement, et ba, ba concert, ezalaki un peu moins interdit, mais tout le monde, artiste et musicien, bazongi vraiment des retours en force. Tout le monde qui Fally Ipupa na niveau ya Rotana, tout le monde qui Ferre Gola le padre na niveau ya Olivert, tout le monde Héritier Watanabe Gogan moto na tembe, alalisi Showbuzz et puis tout le monde le Gbada, le Koffi Olomide ya Gbada ye na ngambo ya Chetemba. Donc semaine ezalaki vraiment rempli d'ambiance na niveau ya ville, ezalaki ya bato bato ya oyo bazala na vie bayaki kosepeli, bandeko ebele baotaki libanda, en tout cas base réjouir na baartiste na bango. E biso lelo tolingaki mpe tomeka kozonga moke lisusu na ngambo ya Quartier Latin mpona kosolola makambo tu oyo eza kotourne na actualité, parce que toyebi ke mikolo oyo Quartier Latin pena actualité eza makasi na niveau ya baréseaux sociaux, tozomona baaccusation, makambo ebele ebele. Et c'est avec le général Bediago Amiyu nde tokomeka mpe kosolola na ye. Babi Amiyu ba 13 ou 14 ans de fidélité pembeni na le grand Mopao. Bonsoir. Bonsoir, encore une fois. Je salue l'inoxydable, le seigneur Agbada. Au nom de Koffi Olomide, je présente vraiment mes sincères condoléances à la grande famille biologique de notre frère, grand frère, Lebou Kabouya, Misapi Pembe. Donc, c'est le guitariste de Koffi Olomide. Moni Quartier Latin balongwaka te. Moto akendaka asali vine, mais biso, papa na biso, akontaka bango kaka ke bana na ye ya Quartier Latin, ainsi que surtout na grande famille ya bakofifile, bakofiete nyonso. Donc vraiment toza na mawa, toza na mawa. Le grand Mopao, il est abattu. Donc koperdre mwana na ye, atali mwana na ye akufi, donc esali ye bien te. Yebisa biso nanu, ntango azwaki sango yango ezalaki ndenge nini? Comment il a réagi après kozwa sango wana? Masolo nini bobetaki ya Lebu Kabuya jour oyo bapesaki biso sango ya liwa na ye? En fait, le grand Mopao était vraiment choqué. Akoki kondima te mabele mema beauté bogar ya Lebu Kabuya. Parce que je vous informe, le grand Mopao azalaki mutu moko boye na misu na nga. Jour moko aya na Grand Hôtel, le grand Mopao alobi: "Ah Lebu, ozalaka bogar, Nzambe ma créa ou bien." Donc c'est à dire, le grand Mopao aza motu oyo pas complexé, mais alingaka koapprécier mutu, azalaka na keto te, tu vois. Donc azalaki l'un des musiciens oyo badi le plus beau parmi bamusicien ne babogar baza ebele, biso tu toyebi. Donc vraiment a réalisé ke mabele mokonzi ekoki komela mpe un jour motu mosusu. Azalaki na cancer? Cancer à gorge, en fait, selon information tozwi, akufi na Montréal suite à cancer de la gorge. Bon, c'est Dieu qui donne et c'est Dieu qui reprend. Tozaka wana. Na ngambo ya Quartier Latin, bozopense kolela ye ndenge nini? En fait, déjà to immortalisaki concert oyo tokutaki kobeta na village Chetemba. Ezalaki concert hommage aussi à Lebu Kabuya. Donc tozocontinue kaka kolela. Biso tozotala kaka programme ya famille, donc famille moto ekodécide, biso le grand Mopao akoaccompagner. Donc voilà quoi. Et famille na ye eza na Lemba, je pense, à moi na Lemba, si j'ai une bonne mémoire. Ouais, eza na Lemba, mais naza nano na bainformation précis te. Banda tobeti concert, je pense nazokende tout à l'heure korencontrer grand prêtre Agbada, nazala lisusu informé soki bainforme quoi. Voilà, en tout cas que son âme repose en paix. Lebu Kabuya, misapi ya pembe, je pense. Misapi ya nord. Ya nord. Donc en tout cas, jour naokaki akufaki, na bandi ota baclip na baclip ya V12, namona bango na basam, tout ça. Donc c'était vraiment ambiance moko ya kitoko, ntina baloi, tout ça. En tout cas ezalaki eloko moko ya bien. Natali mpe concert na bango babetaki na Olympia, abimaka boye, azobeta guitare, aobina kukulu elombe. Donc esalaki mpena mpasi makasi. Mais parlons un peu na concert na bino ya Chetemba, les années 80 90 eleki ndenge nini, Merveille Rambo? Omoni, je pense encore eza question mieux placée ya kotuna lisusu baorganisateur ya Chetemba, bajoka ba DJ Frank, baoyebi. Biso tosali scandale. Omoni concert tobeti, nga première fois namona banda le grand Mopo amati, abeti plus de 10 chansons, piste emonana te, bato baobinaka na bapiste na baplace bavandi. Donc il a fallu baautorité balongo bazalaki liboso, donc po piste ecréame. Donc vraiment, encore une fois, merci na bafanatique tout. Débordement total, débordement na biso, débordement. En fait, les gars, mpo asalaki mpo asepelisa bandeko na biso tu baza wana na cadre mo bavacances, mambo bacovid ndenge ezalaka. Mais encore une fois, merci na bafanatique. Les gars, mpo ayembi, concert eleki kitoko. Namonaki délégation yaki wana, bave nanga ba JR Kuba, baministre, batoni mwa bal'argentier di Katanga, Christian Mwandusi. Donc osenti ke bato vraiment, bato, bato ya solo quoi. Donc c'est à dire merci vraiment na bafanatique tu boyaki wana. Tosepeli ya biso, eza habitude, biso okoniaka na biso, biso lix nini ezalaka déjà l'habitude na makila. Donc voilà quoi, elekaki kitoko makasi. E tomonaki mpe Cindy Le Cœur moko amataki ye moko wana. C'était comment? Wana honorable, donc comme on dit toujours, la plus belle voix que l'Afrique n'a jamais eu, biso ya tozwa yango. Donc sentir que honorable Cindy Le Cœur ayembi avec tout son cœur et elle a dansé, comme on dit. Donc c'est à dire ezalaki ambiance moko, elle a donné tout ce qu'elle a. On comprend, surtout nga sepeli ayembaki élégance. Grand peu de quoi dobeta guitare ya oyemba. Donc j'ai vu des femmes pleurer. Omoni mwasi azolelisa baninga na ye, mwasi, basi. Donc c'est à dire aza na aura, ce n'est pas facile, hein. Oyemba, bato baolela. Amoni ma sœur moko azolela. Donc masala na orange, aza de aza mokonzi na orange. Donc c'est à dire azolela, nayoyeba sevene na nsima lai, nalandi ye mwa moke, natala, napangusa ye. Donc elle adorait Cindy. Nayebi soko ondima te, elakisi kaka ke kozala coach pa moto ya malamu mpe kosala mosala malamu, faut travailler. C'est pour cela on dit à tout le monde, faut travailler. Babola C17 basala baboutique ebele, akozala yango ata 15 na Congo, na bawileri na banini, eza grâce au travail. Donc c'est à dire faut mutu abose. Quand on dit aux autres que totalaka kaka te oyo baninga bazosala, mais totalaka mpe oyo toyekola. Moi, koyekola eza important. Passer par les bancs de l'école, je dis souvent, c'est une grâce. Mon oleki nano, oyebi ke héros, chaque chose à son temps. Vincent Toulouse, moi je te vois dans les avions avec maman Olive, mama ni mama napesi ye mbote avec beaucoup de respect, mais 2 minutes na omoni esu na plateau. Tu peux aussi laisser, mais pourquoi tu travailles? Parce que oyebi source na yo. Lelo tokokamwa te Vincent soki asali banini, akomi banani, tokokamwa te, parce que tozoyeba parcours ndenge moko na bato otunde. Encore une fois, coup de chapeau na honorable Cindy Le Cœur. Elle a eu le temps de travailler et fruit wana ebotaki, bato basepelaki. Et en route vers U Arena, Paris La Défense, esika mpe oyo bandeko. C'est U Arena. U Arena. Ah, pas U Arena. Ayaka U te, hein? U te. Ah, U U wana Arena. Ntango en anglais. Ah, U donc, wana, donc U en anglais aka U. Voilà, en route vers Paris La Défense, Merveille Rambo. Eh, ba préparatif ezoleka ndenge nini? Makambo ezokende nini? Parce que corona tozobosana yango malembe malembe. Ouais, donc balobi ya na juillet makambo te ezozonga na monde, hein. Donc biso juin tokobeta. Déjà na France makambo te ezongi normal. Voilà, biso tokobeta, tokobeta. Donc le 27 novembre, encore une fois, bato bamonanga te, bamonanga na Yebisanga na Paris. Kofi Olomide, est-ce que peut-être na télévision ayebisaki biso ke non, il est prêt, mais yo moto ozalaka na ye, mental na ye eza nini mpona ndula ale bofanda, bosolaka na ye? Kofi Olomide alobaka nini mpona Paris La Défense? Il réalise qu'il peut pas vivre sans U Arena. Eza eloko ezongelaka, ça vient, ça revient dans sa tête. Soki avandi ka nga no nabeti U Arena te. Donc on dirait moni moto azovivre un espoir, lelo azovivre yango, mais azomona bien milobi. Moni le grand Mopao alobaki eloko moko, ati aza moto apassé, présent na futur. Aza kaka moto ya futur te. Donc passé, aza na passé comblé, aza na présent, azoexiste. Tata mobimba ye abetaka mikolo, c'est doux. Sikoyo atalaka futur, U Arena. Tala défi, motu to te, toza baprojet muna, motu ana baprojet na ye, mais na baartiste congolais tout, projet monene eza U Arena. Wana moto akoko na ndenge ya moto ya malamu. So tobi totambola, artiste oyo aza na projet ya makasi eza U Arena. Donc c'est Kofi Olomide, eza un gain mpona bacongolais tout, eza découverte. Donc le grand Mopao aza plus que déterminé. Il est vraiment dans son, donc tellement s'entraîner. Tomoni boxeur oyo atravaille to abundibundi to, donc kotelema pembeni te kawo eyali. Bato baki na village teme basantaki yango. Il se tient au debout plus talaka mati ba 19 heures, mais ti ba 23 heures todéborde kutu heure ya nini batiela biso wana. Donc c'est à dire pour olakisa bato ke endurance andula eyali, appétit vraiment U Arena eyali. Il est vraiment déterminé. Yango moni Nzambe kaka tozosambelaka ndenge France elobi. Bon, pomoni bafrançais baya bato ba nayebi logique, mon logique wana, c'est mon français non. Bango basala yango. Donc nde babi fin juin awa, fin juin awa. Donc ma biso toza déterminé, surtout ngai, eza kaka te mpona mona poto, parce que si je Oyebisa nini na bandeko nanu basomba billet te, oyo baza na kohésite? Oyebisa bango nini? Vraiment, bandeko, bosomba babillet. Bino mo bozolanda information, motu to aza na TV, boyebi makambo nde ezokenda. Biso tokobeta, qu'il plaît ou qu'il neige, tokobeta. Eye na bato oyo basombaki déjà babillet, vraiment, protégez vos billets, c'est très important. Bobumba yango. Donc oyo bosombaki, bosombela mpe baninga mosusu. Vraiment bozala motivé. En plus, jour wana tozalaka à l'air déjà. Bale mingimingi eza na ka na biso. Bino déjà bozosala oyo bokosala, mais na baoyo basali te, mwa moke batikali, baresomba vraiment mpo makambo eleka makasi. Donc, et voilà. Parlons de notre album Légende oyo mikolo tozo savourer la chanson Mon Amour. Mon Amour avec voilà. Charlotte, Charlotte Dipanda. Dipanda. Évolution nango nini côté na bino moko, ba feedback nango eza nini jusque là? Ah, feedback nango eza meilleur. Eza nzembo ezo réconcilier mabala, ezopesa paix na baamoureux na baamoureuse. Omoni, osentir que mère vraiment azoyebisa père vraiment, donc azo adorer en fait, azoyebisi nazozela kaka yo. Donc c'est à dire ozosentir que les gens se retrouvent na jour wana mpe na tembe ebetamaki. Ebetamaki extrait kaka, toboyaki kokende yango nyonso extrait tellement ezalaki mingimingi. Kofi chante des années 80, 90, donc grand mpo azalaki ma base nango taka ti bato bakoki te, basengi élégance, ocomprendre, basengi honorable intervenir parce que élégance nayebi so te soki tokotiango na banini, parce que ebimi sikoyo, tomoni ekomi chef d'œuvre. Parce que moni le grand mopa obien na ye yango wana, Vincent Chuluzi, le grand mopa asalaka musique te, beti 6 mois esili. Des fois tozoloba bato, les gens ont des moni lelo bato bazocritiquer kaka négative: o mutu moko afingaki na internet, o mutu moko asalaki boye, o afingi nani te. Bokritikaka mpe baœuvre. Lelo toza na bache so otali lelo, oui, dans la génération on voit des gens qui font très bien leur boulot, mais so otali bato baosala bachef d'œuvre baa moke, ocomprendre. Motu mosusu mpe akozala na succès mais aza na bachef d'œuvre moke, motu mosusu mpe akozala na succès, aza na bachef d'œuvre ebele, tu vois. Mais sikoyo le grand mopao, c'est complet. Donc soki otali ke base banzembo nde ezokoma na banzembo ezobima lelo, ezokoma bachef d'œuvre. Donc c'est à dire eza ma c'est quelqu'un. Eza problème oyo Merveille Rambo bosule bozo constater na musique mikolo oyo, c'est que bato bazobimisa bango banzembo mais ezowumela te sur ezowumela te na matoi ya bato, ezokoma kala avant, c'est-à-dire nzembo mosusu ezoya na vacuum ndire ebomi mokili, omona après 2 mois so batiango, yo moko moloba alongola yango, ata na kare olingi ebeta, tokoma osota yango. Ça s'est fait ata na ba bato bato bazotala biso na baparis, na baallemagne, na basuisse. Na génération ya lelo eza mpe na baoyo ozomona bao se distingue. Oui, les distingue bazali, l'exception qui confirme les règles bali. Ozomona bazo se distingue na génération ya lelo, bazosala biloko, ozomona ke ezotikala na matoi ya bato. Ouais, bon, omoni kotanga bakombo mpe, omona aire moko otangi kombo, moto mosusu amoni ndenge ozoflatter ye, moto mosusu amoni ndenge ozobanga ye. Omoni yango, omoni na préféré natanga na ngai lisusu te, parce que nga patron na ngai eza kaka Kofi Olomide. Nasalaka nini nayebi te soki yo koinsiste na kotanga, mais de moi-même vraiment na préféré te. Na respecte yo mpona koéviter kaka bapolémique ndenge olobi. Ouais, mpona koéviter bapolémique. Bato bayebi bato mpo mona so otiki mpe bato na suspense. Bato mosusu bazwaka, omoni bato mosusu batala biso, bazwaka biso na deux temps. Azolinga moni lokwa jaloux, mais ozoloba vérité, tu vois. Est ce ozo comprendre? Jaloux mais olingi oloba vérité. Soki natanga, nakotanga ata mibale. Donc bato lokwa aire moko Fally Ipupa, il fait très bien son travail. Aza na bachef d'œuvre. Aza na banzembo na ye bien. Donc voilà, donc nani susu? Héritier Watanabe, parce que moi j'ai, attends, faut olobaka mpe mo moi vérité. Nzembo lokwa BM, nga na koti yango na liste ya bachef d'œuvre ngai personnellement, oyo kaka na nabenda yango wana. Donc c'est à dire mpona kodire aux gens que bazobunda Ferre Gola mpe aza na. Oui, et surtout na ngai mpe nabosana ye mpe aza na bachef d'œuvre, aza nango, aza vraiment na bachef, surtout ye mpe, ye vraiment mpe aza na bachef d'œuvre. Donc c'est à dire eza mambo oyo tokobombaka te. Bacila mwina wana, donc etikali. Te, nga bachef d'œuvre nde nayebi banzembo moko ayimba kala, ba 100 kilo, banini. Bon, oui, eza banzembo eza bien. Nga oyo de ma part, moi je parle de ma part, so otie banzembo wana kala wana, osentir ke na oyo moko asala na maison mère wana, ebetaka mwa ebundelaka ye nzembo wana abeta na maison mère. Donc voilà, oyo liboso Vincent na pere makambo, voilà yango wana. Donc c'est à dire c'est bien, mais ça ne suffit pas à tous, toutes les jeunes là. Faut nazala franc, il faut bamultiplier, parce que ti lelo moto aosala katikati ya Kofi Olomide aza te na bachef d'œuvre. Voilà, selon Merveille Rambo. Na selon bato bauta, oui, selon moi que je dis na bato bauta. Donc c'est l'artiste. Côté ba chef d'œuvre. Côté ba chef d'œuvre. Donc moi basalama banzembo, sentir que tokopesa yango 100 ans te, tokopesa yango lokola ba, comme on dit, le phénix qui renaît de ses cendres. Tu connais le phénix? Eza ndeke oyo aleki bandeke tout. Donc ye abilekaka, aza roi moto asalaka ba 500 ans mpe akufaka te. Donc kaka papu na ye wana asefondaka, abimisu ndeke mosusu 500 ans. Donc chaque 500 ans azo se renouveler. Ba le phénix qui renaît De ses cendres. Donc abotamaka na cendre na ye moko. Donc ndenge ba Verambo baali, ndenge ba Redi Amisi baali. Faut bosana mpe te King Kester Emene ya Mambo. Donc moi je parle les grands Mopao, wana baza ba génération les grands Mopao. À part les grands Mopao, parce que j'ai beaucoup de respect bango, ba Papa Wemba, bani, je peux pas même en parler, ils l'ont déjà fait ti lelo. Bango na bakonzi ya ba chef d'œuvre. Bango na je parle moto représente. Donc comparer. En fait, nazo comparer te. Nazo comparer. Ça dit cela. Laisse-moi si ça idée. OK, vas-y. Je dis le grand Mopao, c'est le maître de la musique pour le moment. Batutu bayebi moto batikala na eza biso toloba yango te. Nga namona 20 nazoloba ke totikala kaka na Koffi Olomide. Donc nga sikoyo na considéré bongo, nazwi na makambo grand prêtre Wera aloba, bave nanga bafali balobaka. So ndeti grand prêtre Quadre natie, bave Kester mpe ya sonam baza su te, totikala kaka na le grand Mopao. Sikoyo après le grand Mopao, nakiti mamo Seredi Amis na ba chef d'œuvre. Bongo otie ba Werrason wapi? Otie ba JB wapi? Otie ba Wenge wapi? Ntango ozo ba chef d'œuvre ke bango, otie bango wapi? En fait, Wenge nyonso eyebi ke Redi Amisi ayeni na bango, bakocontredire nga te. À part le grand Mopao, nakiti naokita natie na ove nanga Redi Amisi avant nakota bawenge. Oui, bawenge tokoki se sous-estimer te, baza bato basala époque, batika ba chef d'œuvre na bango. Donc voilà, et kita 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 quoi. Donc c'est ça. Mais yango nalobi na comparaison, so otali bayaya. Est ce que yo kocompare ma Redi na Wenge? Te, nangi natuna question moko bien, question moko vraiment orienté selon yo. Ndenge nalandi analyse na yo, bajeune ya lelo na bato ya kala, bato ya kala batiki ba chef d'œuvre ebele, mais ya lelo bazobeta biloko ezowumela te. Donc eza mpe conseil quelque part ozopesa bango. Voilà. Bameko revoir. Bameko revoir no bacalcule banzembo mpe banégociaka partie wana. Alobi na ndenge ya code, faut négocier bien. Donc c'est à dire comment omoni tolongoli, so lobi tozonga lisusu na bato bakenda, tozwi nzembo lokola Juste un peu d'amour yave Madilu, oyebisanga esi la journée so batiango na bar atokataka mo fo bina kaka, comprendre? So tokende na ndenge ya basi, ozwi kaka Malu ya mama Tshala Mwana, nzembo wana oyebi yango, Malu, so batia yango, nayebi si yo, nayebi so atokataka mo ezosenga tozala na dream. So ata nazwi ya oyo nzembo ya Vero interprété par mère na biso Mbilia Ben, apesi mbote, nzembo wana Nairobi. Donc sentir que en fait baartiste ya kala faut barespecte yango, faut ezalaka mpe parole moko d'aisance na baartiste oyo bazoya nde bazoloba makambo na bango, faut bazalaka na barespect. Moto moko tako bando ya ngai nde omoni nga boye te, il faut respecter. Avant yo tobina bamalu, tobina banini, ocomprendre? Etikala yo mpe tozobina, ocomprendre? Mais faut respect wana ezalaka. Moi je dis, c'est sans parti pris, j'encourage tout le monde. Nalingi ezala bongo, tu vois? Eza te ke to adoraka. Omoni na Congo lelo faiblessité komi, omoni presse biso toyebaki yango ezali quatrième pouvoir, tomona na bajournaliste ya baflatter mpe baali. Moi journaliste moko ndika koma ne bureau ya musicien. Le gars Mopao l'avait dit, hein, eya elongi mosusu omoni yango bosanzika, ah, oyo moto awalongwa. Donc rien de bon, c'est faux. Mais soki toyebaka bave na biso baproblème okende ezalaka bongo te. Balukunku sampo so na bana bato to bayaka lukunku sampo na bani na bave nanga bapaulin, ata ve nanga Zakari Bababaso, malgré tout il a mené parce qu'il a révolu, c'est lui qui a instauré aussi les polémiques. Bato babosanaka ye trop, ye maza parmi bamonteur oyo esalaka polémique eyala. Mais so otali azalaka ma aire moko amona asololi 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 ye face canon motutu omeki bobebani. Mais lelo toza tomoni journaliste moko boye ye akobebani na bato nyonso, mais motu monei moko tota dernièrement toto discute ne na Pullman. Tokaki lisolo na Nati Lokole, tozala clair, on a appris que yo na Nati Lokole na Pullman ezalaki on dirait mwa benda bika Merveille Rambo. En fait, moi je respecte, tu sais, polémique ya musique ekoma omema bino ti ya ba, j'ai appris que ezalaki mpena mwa kitoko mingi te. Omoni na la vie on dit on, dans la vie on dit l'orgueil précède de la gloire et plutôt précède la ruine. L'orgueil précède de la chute, comme on dit. La ruine ou quoi. La ruine ou chute. Donc voilà, dans la vie il faut être vraiment quelqu'un oyo oyebi kose ressaisir. Vie wana nayebi te, azwa na image oyo bacombattant nde balandaka ye bazobeta ye. Soki ngai ye nakoyebisa kaka motu teke na kobeta yo, parce que biso tu tomona image wana sa défense, oui, mpo bazalaki ebele. Mais kaka biso tolobaka mwana mobali ase défendaka, tu vois? Mais eza eloko ya pasi ekomelaki yo kosemoke. Nazose moke nango te, nazongisi ye na video wana po conscience. Eloko wana biso tu tobanga, donc ekokomela mpe yo. Voilà, c'est pourquoi c'est Dieu qui fait. Dieu, Nzambe ayebi ndenge asalaka makambo na ye. Omoni, moi je le respecte, je le respecte, je respecte tout le monde, na bino na bato tout. Papi Mboma, je le salue. PM, c'est la respectabilité de la presse télévisée. Bino boza ba youtubeur, hein, excusez ngai. Papi Mboma, c'est la respectabilité. Wana lobi yango na mutu wana ovandi ye mo conscience, consciemment ayebi ke Papi Mboma, comme on dit, c'est la respectabilité. C'est quelqu'un qui a le charisme, qui respecte, a respecte ayebi ke aza leki, aza mokolo, aza master. Moi, je suis venu, napesi mbote et Papi Mboma azongisi. Il était là, asimbaki verre ya champagne. Neuvième wana tozala na bapapi Mboma. Subitement nga namonaki kaka mokolo wana, namonaka na ngai te parce que kuna yaka Hollywood, tu vois. Donc et du coup, je suis pas là pour obeta makambo. Moi, je suis grand esprit. Moi, je défends les patrons de la musique congolaise. Mais vite que Papi Mboma m'a fait compris, il a croché, comme on dit, il a l'anguille sous roche, quelque chose croché. Et ça ne crochait pas, tu vois. Ezali na eloko moko boye alingaki décanter na moi. Ce n'est pas facile ya kodécanter mpa na ngai makambo wana, parce que ngai lelo, banda lelo ti lobi, nako banda koboya ye, parce que ngai, le grand Mopao m'a appris à pêcher, tu vois. Naa na bacar, naa locataire, naa na mabele, idem ye. Non, namona te résidence mo place avanda ye, ye mpe azaka bongo. Mais je le respecte étant qu'un aîné. Mais s'il veut mettre du sable dans mon Algérie, comme disait Arafat, mon vieux, je le ferai 10 fois que yo. Nakokóma na place oyo okoimagine. Ekomi nini? Opesi bango mbote po abo répondre mbote yango? Te, po abo répondre nga te. Je disais bien, nalinga nabeta yango te. Quelqu'un m'a poussé, totelemi, bato, mutu moko bando se chamaye na bato, nasimbi verre ya champagne, atuti nga subitement, ekwei. Mais plus ekweleli Papi Mboma. Mpe Mboma bino, Merveille, c'est bon, nas'excuse na bolimbisa nga, basengaka pardon ngo bongo. Ah, yo quadra to nani? Quand je dis pardon, je suis ton petit, namikitisi, tu vois. Yo olingaki nasala nini? Comme je vois normalement na valeur na ye, soki ye te akolinga asala eloko wana te. Bon, moi aussi, je ne lâche pas l'affaire, hein. Mais bien, merci Papi Mboma m'a temporisé et ensuite jusqu'à nasuka abenga temporiser ngai. Donc pour dire aux gens que omoni presque ozo se reprocher na quelque chose moko boye oyo peut-être osalaki yango, peut-être ekozala, peut-être aza na tempérament moko ya bongo? Te, ngai nasalaki reprochement te, mais moi, je pense qu'il y a des problèmes chez lui na nini. Omoni, grand pote Kwada abengaki Vincent lelo. Grand pote Kwada amo otala ti amo ye moko alobaki bajournaliste. Ngai na oloba, le grand mpo alobaki bajournaliste mosusu, il s'adressait pas na motu quelconque. So otali, omonaki bato bayebi ya ye, mais il y a misusu oye grand mopa ide na ye nde ando oloba. Moi, je pense, il passe alobaka na bayoutubeur, parce que na YouTube tokosi te, abando défendre ye. So akomi na bamission na bayoutube oyo eza vraiment bien cardé, mission fo français boye na boye, parce que bamission mosusu. Mais ye déjà hormis na makambo wana, parce que il passe à la télé, bato tu bayebi, tu vois. Il a fait une émission avec ndeko na biso mosusu, tu vois. Et le gars mopa azaka moto wana te ke so moto abengi asala émission fo asalaka, asalaka te. Aza moto akosala parce que aza biso oza baconseiller na biso. Yango moni, une fois toka pas le grand moto conseillera le grand Mopao, bato ma boyebaka te, biso toya bato. En fait, tozala clair, Nati Lokola azalaki na besoin ya Mbappe, Koffi Olomide après. Nayebi baninga, nayebi yango te. Bino bobotelemeli yango nini yave na nga Papi Mboma. Encore une fois, napesi PM ya Bogar, osentir garçon moko so akoti, il paye le champagne, aza journaliste. Vincent, nayebi so yango na coulisse, nayebi te soki ovu yango ya te. Nayebi so ti PM adefendaka bajournaliste. So akoti, osentir ke respectabilité. Tokota jour moko, tozala ngai, grand pote Musheni na ave na biso vote esinga, tokangi coin moko. PM tokutaka avandi wana. Donc papa, bato bazoya, tozomona badéfilé, mais PM akangi se tiere moko. Grand pote aki osuba, bakutani, bapesani mbote. Abimi monaka abi TV moni telemo yangi na bato nakoya te. Bato misusu batalaka, omonaki ndenge azoya asenga champagne, mais tokutaki azosomba deya bachampagne. Omoni taka moto aoraisonne bongo, sentir ke moto aza na respectabilité, ayebi de moi charisme, ocomprendre. Abi yo oza ve na nga ti, tu vois. Donc c'est à dire na vie moko na ye moko vote esinga bisinga bomoni leki na nga Papi Mboma. Parce que soki tozongi na problème, olobi que fallait ko émission, tout ça, banini bino. Te, nga napesi na nga kaka nini te. Nga na conseillera le grand po yo moko oza témoin. Ata obosala na Vincent, so atuna te prise, oui, sala na ye o te prise vraiment wana osala makambo na bino. Nga na osala yo moko omona bémission mosusu esalama, nga na ya te, nakosi nakodévoile te. Bosala na grand pote kwa na ye, parce que un mois vie na ngai esepela ye te na bi. Après bosala na oka na ye bo ngai te. En fait, le grand mopo azalaka moto te ayokaka kaka biso. Non, quand même asepelaka na biso. Eza ngai Eza ngai na tina na suka. Eza ve na nga Tuturo, ba ve na nga Sandra, Mama Rifa, ba conseiller, ba Jean-Louis, ba Eddy Diora, to ramana moyo mo mona te presi. Ah, presi, te nga na moni jo. Bon ba te presi ça na ona ye. Na roba pe na moni mais Koffi comme il réfléchit très bien. Alors ça pe ka na yo. Aba te kolanda te boye na boye abongiseleli yo nga mo pe na changer nga vision. Ya lokola nde tu ve na nga Sandra. Abisa nga merveille nga bato misusu na mo changer ba les grands mopo asalaki na koma kolinga bango. C'est Koffi Olomide. Pourquoi? Parce qu'à amonaki tout là-bas oza nanu contre. Parce que nous ne sommes pas des flatteurs, oyaka pas les grands mopo oyo oloba ah, amen te. Aza papa yango moni les grands mopo awumelaka na bato, alingaka bato oyo bazalaka fan, bazalaka babenga bango banani te s'il te plaît. Ba fou du roi bon wana mpona elise bato te bazalaka ne oui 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 kaka te. Faut yebaka kozala responsable. Voilà. Donc bref pour clore à cette nini wana ezalaki mésentendre mais moi je le respecte. Moni namona jour mosusu ye na Ken Mpiana bazo discuter mabe mpe soki elobi bango bato tu bayebi ngai nakokota na terrain wana te. Oui, ye mama naloba yebi ngai nakokota na terrain wana te. Ngai naza quelqu'un de respectabilité, il continue à faire son travail, respectaka bato. Ngai naza na te so namoni nakobangela lokola Nzambe te. Ngaka loboko na ndenge loboko nde epesaka bakonzi mbote, ndenge epesaka mona mona kwe na ye selon grâce Nzambe apesi ye. Ngai napesa ba Alpha Condé, napesa ba grand prêtre papa Denges, nga grand prêtre David Mangaya akotisa nga boye na oyiya, namona grand prêtre Fachi avandi, nalongola chapeau. Mokonzi ayebi ke wana merveille, mokonzi mokonzi ya mboka ayebi ke pecho komoni merveille ya ba avantage. Nalongoli na grand prêtre Quadra parce que Alpha Condé abenganga na kombo Amiyu, tu vois. Nakenda na Singwe aya ntina hotel, donc namona bora nanga na complexe te. Moto akozala nani yango nalobaka, nakangaka photo na bato tuta pa grand mopao. Voilà. Mais so namoni yo na orespecte na opesa bambote. Donc voilà, c'est ça. Voilà, Merveille Rambo, toujours na terrain polémique yango. On doit se le dire que lelo internet eza tokomi kolala kolamuka, tozalaki liboso na dossier moko ya vie privée artiste na biso, bato bando olinga kokota wana bandenge na bango. Toleki betape wana ti lelo ekomi ya kodénoncer bato oki ngani moto aza na makambo, oki ngani moto azalaki na makambo. Tozala clair, le nom de Koffi Olomide ekoma kokota na makambo yango et Koffi a eu le temps ya koexpliquer biso nyonso na émission parce que ye nde kolo nzoto, ye nde kolo makambo. Alobi que il n'a rien à voir avec cette histoire. Soki aza na baconseil akopesa, akopesa yango en dehors ya caméra. Ayebi ndenge nini akokutana na bandeko na ye. Il a dit tout ce qu'il pouvait dire. Tolali tolamuki, mais on sent c'est comme si internet ezo on dirait bandeko na biso toza na internet, on dirait bazoluka kaka baalimenter problème yango ekomaka makasi. On dirait baza mpena, donc on dirait posa ya bato Koffi mpena na Fally nazala clair, babebana mpena. Et nulle part tomoni Fally mpo baleki na télévision pour tenir des propos mo fâchés envers son papa Koffi Olomide, et nulle part tomoni Koffi Olomide aleki na télévision pour tenir des propos fâchés contre mwana ne Fally Ipupa. Mais tozomona kaka batendance ya bato. Et là eza na audio moko ezocircule lelo nde toza be tobandaki nango depuis lobi na butu ti lelo, parce que moi j'ai appris histoire ya audio wana, je pense 3 4 jours avant ke audio moko boye eza babisanga kaka eza journaliste moko boye na ndeko moko ya Koffi, mais je ne savais pas so ezalaki nani. Et hier j'ai vu sur na bapage internet, namoni conversation ya Mama Rifa, place aza napesi ye mbote. Et je me souviens même Mama Rifa abenganga jour moko ayebisanga nanga bi Vincent, j'espère pas kozo enregistrer nga. Nayebi nga mama wana eza bato balaka mature te, bolimbisanga ke obenga na telefone ano enregistre oyo. Non, tozosola, on parle tout. Nayebi ke oza mama, nga naza mwana, tozosola et on ira epresentaki ke oneye mabe moko ekoya. Et là tomoni na internet bapublie conversation ye na Karine bazosola. Mo je pense que bato bazalaki na intention bayoka mama Rifa aloba mabe moko boye sur Fally mpo ealimenter lisusu toile. Mais nakoyoka yango, on a écouté que ezalaki kaka conversation moko ya bato mibale, Mama Rifa qui donnait son point de vue comme tout le monde. Merveille Rambo, oyo eta réaction ekozala nini na babiloko ya boye? Ntango tozomona bazo ekomi nde baja kopiéger mpo kaka bapelisa moto mo boye entre Fally na Koffi Olomide, qu'est ce que tu peux en dire na dossier oyo? En fait, moi je dirais ceci: omoni mabe ya presse ya Congo ekomi yango wana, bayoutubeur omoni le grand mopa jour wana malamukelaki bino. Omoni, ça fait trop mal. Omoni, Mama Rifa, c'est la respectabilité, c'est la sœur du grand poète Mopao Quadra Koraman. Eza kaka lokwa ndeko nyonso aka na amour ya frère na ye. Je pense pas que Vincent, toza journaliste, leki oyo alandi yo akomona baye bando osakana no bando lobaloba asiri yo ye mpe avanda boye. Non, quelque part ata kobisa fiche boye te na TV, mais quand même akorégler yango ata na bandenge ya téléphone, komeka koexpliquer. En fait, Mama Rifa mpe na sœur na biso wana Karine Mokonzi, Karine nini yango lisusu. Donc je pense alobaki mabe te. Donc to bana na intention na ko enregistrer et puis ko publier, omoni yango ndenge nini? Ndeti ngai vraiment esali nga kaka pasi, esali nga pasi komona Carine Mokonzi asala acte ya bongo. Mais so bato balandeli bien, bato bayebi ke Carine azoluka eloko moko boye. Aluka nini? Sena oyo tozosala na analyse. Bon, nga naza na te mpona expliquer bato, nalingi mpe napesa mpe bongo bato basala mpe analyse. Analyse ezalaka kaka te biso biso, bato basala analyse. Que veut Carine Mokonzi? La question: que veut Carine Mokonzi? Omoni kozwa lokwa audio Mama Rifa, ta moto audio kutu aso enregistré, moto faut loba, faut publier ndenge soki alobi mabe. Mais mabe moko vraiment eza te, alobi mabe te. So bato batali, azoloba kaka bavérité oyo eza éclairci. Mama Rifa, c'est quelqu'un alobaka mabe ya motu na telefone te, ye abengaka bato boye. Grand pote Quadra, avec tout le respect, ayebisaki ngai nazala ma glissante. Omona ngai na change face te, nalingaka bapolémique te. Mais Mama Rifa, nayebi so ye so aza na problème, nabengaka, asololaka na bato so nakoloba. Même nga moko, voilà, moko atakaka te, te, mais soki aza mécontent na likambo, abengaka mpena. Donc soki lelo tuni ve na ngai Fally Ipupa, oyo wana babimisi wana, bake kutu loin, batuni ve na ngai Fally Ipupa Ere Imago, batuni ye Mama Rifa abengaka ye moko na telefone, abenga ye moko non seulement mponi basolola, bakosolola déjà kutu. So babengaki Karine, banando osola na bango ndenge ezala kaka mwa eloko moko ezotambola, bazosolola. Mama Rifa aza nano motu otekeka koloba mabe na yo pa motu toni te. Ye moko azwaka telefone, bopesanga nimero na ye, abengi yo. So oyebi na nimero te, ngai Mama Rifa na boye, excuse na ngai, avec beaucoup de respect, bosololi, aexplicité, azalaka mpe hypocrite te, tu vois. Donc pour moi, acte wana nasepeli nango te. Karine Mokonzi, je te dirais, tu es ma sœur, s'il te plaît, nga kutu nakosenga boye te, mais nasengi yo kaka na émission: arrête de faire ça, arrête de faire ça. Mutu moko te kolinga batiaka ye na conflit na mutu mosusu. Moni, nous, on n'a pas besoin de faire les polémiques avec Fally Ipupa, non. Tout ce que Fally ali, omoni Koffi Olomide aza moto, kambo te Fally aza milinga. Omoni okozala oza mosika, omoni moto, tomoni milinga, ebayaka moto yali. Donc c'est à dire source milinga wana, bato baosepela na milinga, mais c'est Koffi, c'est Koffi. Koffi Olomide, c'est le faiseur de superstar de nani. Koffi Olomide, moni grand pote. De mpe étoile ya moto Merveille, parce que soki kaka ba superstar, fallait bandeko tu ya quartier na te bazala lokwa Fally. Voilà, exactement, pour donc, dire que Fally mpe aza na étoile na ye. Voilà, Nzambe déjà, donc azalaki mpe prédestiné ya kozala aza lelo. Omoni, c'est une eza be bien mpo loba bato, parce que bato mosusu bangi batourne na angle mo, bato bakende yango kaka na angle oyo okende yango. Soki mpona azongisa sikoyo bato, omoni, pour te dire que Koffi n'est pas Nabi Koffi a mais si mais Fally azalaki prédestiné à kozala. Voilà, yango na biso yango. Mais Fally alekela na nzela Koffi. Voilà, yango moni na sepe na question na yo. Yango mona bandeli so bato bayokanga bien mpo bato bakende te ndenge baokende. Ozwi courage ya korecadrer, tu vois, c'est très bien pour prouver que Koffi Olomide, ce n'est pas Dieu, c'est un être humain comme Fally Ipupa, comme toi, comme moi, comme tout le monde, tu vois. Mais apport na ye ezalaki fort. Mais mutu na mutu mpe azalaka na destin na ye, mutu na mutu aza na intelligence na ye, mutu na mutu aza na apte. Fally a été courageux pour être comme il est là. Mutu aboya effort na ye te, aboya te. Yango biso kaka na nzela wana, kaka olobi wana na mwa nzela wana leka, tozalaka fier nango, tolinga mabe ezala te, tu vois. Eza fierté kaka le grand Mopao ya kaka ya Congo. Avant ko Congo ezala na fierté, biso grand Mopao na babiso oyo, ocomprendre. So ti bato basalaka wana, boyebi mambo elekaka te. Aucun jour bato baomona nga na ye na clashe pendant que ve na nga déclenché guerre te, non. Ese si boyoka Fally aya na tenga, alobi tangi makomba le grand Mopao na ndenge ya mabe. Soko nga neti moto okwanga mpo nga nabima, fo esala bongo pendant que ezala te. Oki ngai nasali boye, bato tu natie bato tu, bon, nalongoli bato ya Quartier Latin ndeti so omoni ngai, omoni so omoni ndeti bagrand pote Quadra, omoni bave na ngai basandra, omoni babiso, ocomprendre. Tomilongoli nano bato batikali ya libanda libanda wana oyo botyaka makelele wana. Izela eza na sisa, pardon. Vas-y, vas-y. Donc elingi olakisa ke bosalaka mosala ya punda, parce que la bouche autorise ngai yeyo ve na nga Fally ya na monoko azalaka baba te. Eso moni aleka na TV, ye mo atangi mano banda lelo grand poete Quadra obe Koffi Olomide ndenge abengaka ye prese boye na boye, boye na boye, non. Eza kaka bato badeforma mama bato, moto moto aloba kaka ndenge oye nango na idée oyo, ocomprendre. Voilà, donc c'est à dire pour dire aux gens que batika, je dirais aux gens bo arrêter, botika nanu mambo wana. Ntango ozoloba, ozosenga na bandeko na biso bakarine et les autres oyo baza ke te kaka ye te. Nabi et les autres. Et les autres. Voilà. Donc bazo, mais na ngambu mpe ya bino na Quartier Latin, j'aimerais aussi mpe lelo senga mpe na bandeko mosusu oyo mpe tozomona lelo bakomi mpe koluka mpe kopelisa moto, parce que so olandi discours ya Kofi Olomide, tu sens que Kofi n'a pas besoin de tout ça. Mais so olandi badiscours mosusu ezobima, napesi neti exemple, ntango par exemple Fally aleki na émission moko boye, alobi makambo ya eloko oyo bazoloba mikolo, autotune. Ntango Fally aleki, alobi makambo ya autotune, tomoni par exemple directeur na bino Edi Diora aleki, abando expliquer bato ke autotune ezala déjà. C'est comme ça alinga recadrer Fally. Soki tomoni sisaka na sisi oloba, soki toke par exemple na moto lokwa Angelou Central, ngai nayebi koma Angelou Central mpona Kofi Olomide, et puis naye redécouvrir après que c'est lui qui gère tout ce qui concerne les réseaux sociaux ya Kofi Olomide. Quand on le voit, on voit Angelou Central faire de pique na Fally Ipupa, parce que ngai nde naza boye, nayebi ke soki na respectaka Merveille Rambo, donc mwana na ngai so ayebi ke ngai na respectaka Merveille Rambo, mwana na ngai oyo manke yo te. Même respect ngai napesaka Merveille Rambo, même respect mwana na ngai, bandeko na ngai baopesa mpo bayebi considération ngai napesaka. Mais soki déjà Angelou Central se prend la peine ya kobanda kose moke na Fally na page Facebook na ye, ya kotia bacommentaire moko ya kitoko te mpo na Fally, ozomona te ke quelque part bino mpe na ngambu na bino, ndenge osengi na ngambu ya bato Fally, yo mpe na ngambu na bino, mpe na ngambu na bino, il faut mpe bosengana mpe bino na bino ke boarrêter mpe na badiscours na bino kosala bapiques moko boye envers Fally, mpo yango nde ezolakisa, on dirait que bozoluka polémique mona Fally, alors que ye moko Kofi, mokolo nzoto, azolinga nde oloba makambo wana te. Donc ça aussi, na ngambu na bino mpe, bomeka mpe kotia mpe mwa mai na vino pour ke makambo esila, parce que ndenge olobi, personne ne veut ces polémiques là ya Kofi na Fally, parce que eza lokola mwana na papa baobunda, nana akota bitumba wana, eza kitoko te. Donc bino mpe na ngambu na bino, essaye mpe ya kosenga mpe bandeko bazozwa mpe mwa plaisir wana koluka kopostaka na bapage biloko eza kwa bazokosatake na Fally, esila mpe osala bien, Merveille Rambo. Namoni ozwi à peu près 2 minutes ya oloba eloko moko, ozwi ma temps. Est ce que okotikanga sikoyo naloba? Non, mais yo nde moto nayambi. Ok, merci. Ngai nalobi boye, nalobi kaka te na ngambu ya ve na nga Fally, nalobi bato nyonso na bato bayaka ndire baloba le grand oyo balingaka le grand Mopao azala problème na ye, na bato balingaka ye kuna azala problème na patron musique ya Congo, le grand Mopao. Nous, on veut pas makambo babio. Nous, on veut pas. Na okoma wana, omoni olobi eloko moko awa, directeur na biso Edi Diora odi. Bon, moi je pense Edi Diora aza directeur, bato na bandeli bien, aza directeur ya production ya Kofi Central. Donc cela veut dire quoi? Baconcert, y compris les grands Mopao, il fait membre de Kofi Central. Baconcert na biso nde ave beta, c'est di moto akendaka na bango bande tobeta pa dm David Mangaya, boss d, donc na présidence awa. Donc ye moto akendaka na baarrangeur de son, tu vois, akendaka na bango, bamonte, batali bani, ye fo azala wana, ye moto azo recadre. Soki ngai nayaka etant que assistant mokonzi, nabengi mokonzi na telefone: "Boss, okolongo oya." Ocomprendre? So toza tosala yango, ngai na ve na nga Sandra na poto kuna, ve na nga awa ezalaka ngai. Donc c'est à dire pour dire aux gens quoi, eza question oyo kaka bajournaliste bino, problème eza bino, ce n'est pas les membres, ce n'est pas bato akini bino boyaka na micro. Yokanga, pardon frère, bato baotala biso baa bazoba te. Ndeko na nga, toyebi ke lelo na YouTube système oyo ekóma koluka bavie, eza bino bapresse boyaka na baquestion. Est-ce que Edi asali, yoka, est-ce que Edi Diora asali vidéo alobi mambo autotune boye na po lelo ekoma facile? Ngai mo nakokoma, nakosala vidéo kaka ngai moko, nalobi mpe makambo na ngai, napesi yango nde na boye, napesi yango la mama to napesi yango nani mpe publier, ekomi scandale. Comment moto aloba makambo akokoa nsima? Te, nasengaki yo nasilisa, s'il te plaît. Ye asali bongo te, je pense pas ke aza zoba. Arépondaki na question na bino bajournaliste, bino boya kotendre un micro. La faute revient au youtubeur. Je te jure. Maloba nyonso. Baquestion. Ndeko ya ndeko ezalaki na elengi ya Congo, je pense, batiaki maloba na monoko. Eza ye moto apose question, non? D'ailleurs ayaki obligé. Mais oui, aza moto oyo, comme on dit, selon l'éthique déontologie journalistique, il y a des questions je peux répondre ou je peux pas. Ok, donc Edi a répondu selon la connaissance ya ye. Pour te dire, instrument le roi autotune existe à 24. Mais tant ando répondre, ayebaki quand même que nena oloba boye. Eza ko créer sous ba problème entre même émission yambaki les grands mopa so bato batali badira les grands mopa okoma ko attribue ayebisaki yo abaki nga Vincent nga nasalaka makambo te mpo natalaka moto oh non yela ozoloba mambo ya innocent koto oyebi te ke grand prêtre na nani oboye na boye ayebisaki nga mama wana etalaka nga te. Moi j'ai vu boye na boye pas sala mamu ça concerté que atala que les grands mopa sola na ote non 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 non. Bon. Donc pour te dasilisa pardon, et ça c'est très capital. Pour les bato te. Eddy Diora na connaissance à bato autotune a existé na musique à Congo 24 ans passés. So tuni ve na ngai aoyebi soki ezala. Toboyi te kaka na ba apport na ebele na musique. Nga kutu oyo wana kutu te. Ye aza nga moko nayebi ba apport ebele peut-être bato mosusu bayebi ana ba apport ebele parce que nga nazwa chance ya kokende voyage Afrique. Nayebi nini amema koto nini amema nayebi nana mwa connaissance. Tu vois, ana ba apport na ebele. Donc so moto a expliquer a manquer respect te. Et nga na kondima yango te. En fait, il dit aussi ce n'est pas le porte-parole de Koffi. Pour bo attribuer mbamo le grand mopa exact le quoi atindi non le grand mopa alobaka makambo mosusu ba merveille balobaka tiaki kuna mosaka te katini alobi makambo ezosala ezopelisa moto babiloko wana bato ya mipanzi oyambi porte-parole ya Koffi Olomide. Sikoyo mpona Angelo Central olobi zana sisa oyambi porte-parole même Angelo napesi le beau gosse des internautes aza moto oyo tu sais quoi ba Angelo baza bato ba adoptaka le grand mopao et plutôt balingaka le grand mopao en fait balingaki makasi aza na kati ya masolo. Oui, aza na kati ya masolo. Tu sais, aza moto oyo azwaka mpe ba attaque peut-être eza ba repli ya ba attaque. Moi je te forme Angelo makambo nyonso te asalaka te le grand mopao atindi ndete Instagram ya le grand mopao moto soki aswa na nani. Est-ce que comprendre question na même bandeko baotala même biso te na ngai nazolinga na faire comprendre sadi bino baentourage botika kosala makambo oyo ezolinga efaire Koffi voilà kofali na makambo voilà botika ce n'est pas yango. Koffi, ce n'est pas mais baomona baomona bato mais soki bakoconclure ngai kaka te bato baconclure wana bango baconclure mais moi c'est le porte omoni ngai nde ya boye le grand mopao nayoka ya oloba je suspends mon est-ce que porte pourquoi kala ezalaki te kasi Suzanne yebisa pourquoi avant makambo ekoma jamais Voilà, tomona eza- Angelo Central ateni bapropos bongo mpona mais mpona ye azwi bata pourquoi ezalaki te yo moto ozo apprendre nga je te jure wallahi bilahi nayebi te bato batala nga naza hypocrite te naza Souci na te biso surtout ngai Ngai yo te. nalingi nanga bitumba Voilà. nasepela na makambo wana te Mais- boboma yango te mais nga moko na ye oloba nini yango nous on veut pas bato ya mayele ekozalaka jamais parce que Koffi Olomide vit en Fally. Comme on dit, le grand maître vit en moi. Koffi Olomide vit en Fally. Aza kuna ana betika ya le grand mopao mpe eza bongo c'est Dieu qui a créé eza obligation eloko mwana ponaka papa te mabotamaka tosengaka te toya na mokili mais toyaka mais faut to assumer tu vois. Donc pour dire aux gens que ba Angelo Central nga na okondamne te aza moto aza na ba raison na ye ke oyo biso tozo ignorer comme on dit aza na ba raison na ye valable oyo omonaki peut-être asalaki boye asalaki boye c'est que baza bato balingaka verambo moni bachoc mosusu soki omi makasi bakokokende yango ndeni moni motema okofi aza nango nga na nango te yo oza nango te Angelo aza nango te ya kosupporter ocomprendre Angelo il peut se défendre na ndenge na ye elobi te que le grand mopo parce que moi je te dis il fait des choses aussi oyo le grand mopo atikelaka responsabilité mais grand mopo otayebisaki ndeti lelo mambo apublie le grand mopo c'était Angelo publie que non c'est son boulot atikelaka kaka tu vois pour dire aux gens que je suis le porte-parole de Koffi. Si c'était moi aussi quelque part elingi eza scandale parce que nga so na ye na bandi kodéclencher nayebi so ekomaka mabe tomoni ve na nga Sandra toloba mpe bato tu oyo bazosalaka babiloko na bayoutube wana tozomona donc botika mpe koloba ke eza lié na mamba Fally donc baosala mpe na basentiment na bango po balingaka Fally mingi bazomona makambo bien te donc c'est que bino tu moninga aza te est-ce nga nalobi te eza lié na mamba Fally nga nalobi yango te nga nalobi bato tu bozoluka makambo wana eosimba te omoni so otali Koffi Koffi asibisaka kaka omona moto akozala na problème ne baattribue yango verambo nazwa biso mambo ya solo te yo moko outi otuna le grand mopao mambo ya vie privée ya motu boattribue yo moko otuni le grand mopao question est ce que c'est il faut kaka otuni question wana est ce que c'est important rien à le grand mopao a beaucoup à faire hein. Abetaka scrabble aire moko aza na studio akomaka nzembo chaque jour chaque jour bapetia ba upa bayaka na bandako ba featuring. Mais je te dis chaque jour ah le seul artiste ti lelo apopulisaka bato botala bagalan wana te boloba yango mpe ti bamisu basalaka mpe succès ti. Donc pour dire aux gens Vincent ozolaka ozopema ozokatanga maloba émission oyo excuse biso ezala mwa molai parce que naloba mpe mwa kala donc mpona koloba na bato baotala biso po oloba na bato batala baotala biso bayeba ke Koffi Olomide il est pour rien tu vois il est pour rien aza nini Koffi Olomide arriva te tala moi je parle à Koffi avec Koffi Olomide. So nazotya ngai, botyaka ngai na bavieux na ngai, basandra, banani banani, mais ngai mpe nazwaka biso tu wana. Il y a des moments où je parle avec Kofi en coulisses, mais Dieu me voit, vie na ngai eza wana. Aucun jour le grand Mopao ayaka po aloba mamamba mabe ya vieux na ngai. Non, alobaka yango te. Mpo na ye, ngai namona baopesa rapport mpa bato misusu kaka nde olobaka nani atie entre parenthèse, ta ye asali boye, ta kuta atindi boye, atindi boye. Ngai na Verambo tovandi, Vembo abi te, wana c'est mon fils, amwana ngai na motema na ye, nayebi ke alingaka nga makasi. Motu moko taka koboma bolingo ezalaka entre Fally, bolingo ya Fally na Kofi, idem ya Kofi na Fally, moto akoboma yango aza te. Ils se connaissent très bien. Et je dis na bato côté na biso, babureau, toza courageux. Biso oloba na bato, parfois nakoloba ngambu mosusu, parce que omoni na vie, j'ai beaucoup de respect envers ngai père Ray Mago. Pour dire aux gens, Vincent Cholise, lelo na kati ya Congo awa, faut maximum de respect. Tu sais, Kofi Olomide fait la fierté. Kofi a 65 ans d'âge, toujours très dynamique, abimaka, asalaka makambo na bajeune mosusu bakoréaliser te. Quelque part, Merveille Rambo, nangaki na aider yo, nangaki na poser question. Tu penses que bino pour le eloko moko awa que non, il y a des choses oyo peut-être Kofi alingaka pas sala, mais bino bureau bolakisi eke te oyo yango te. Donc bozwaka ntango nde tolobaka na lingala, bozwaka ntango koluka, donc kolinga boule. Et pensez-vous que lelo babureau mpe ezojouer mpe, eza mpe na mwa responsabilité ya makambo nde ezoleka lelo? Oui, tozomona kaka na internet nde bazoaccuser babureau mosusu. Eza na bato misusu kobanga eleki. Omoni, na vie, patron babangaka ye te, barespectaka ye. Omoni, ngai nandimi te na bon, mpo na miyebi, aza parmi bato na respect makasi pa le grand Mopao. Ye moko ayebi, ayebi ke même au point, parce que ntina bapoint, ayebi ke wana c'est mon fils, alongolanga na nini na mwana mosala, akotisanga mbambo na ndenge adoption famille. Donc pour dire aux gens que quand il y a un problème, faut oyebisa patron, ata koadopter idée na yo te, mais néanmoins faut dire. So bozo adorer mutu, bozobanga mutu, bokomisi mutu nzambe, akozwa illusion ne kolata ye, non seulement mpona ye, ekoma sikoyo mpona bato tu. Donc ye amoni ke comme azalaka na bino, bokumisaka ye bongo, amoni yango tipa bato misusu. Non, ça ne passe pas. Tu sais, bino bozodépendre na ye. Ye moto asalaka ke bino bolia, mais ye te moto asalaka Vincent Chuluza alia to Henrique moko azalaka na suka kuna alia to nani kuna alia to Didier Siko alia to nani Sandra Kazadi alia to na te. Soki bino bozosala bongo, aza motu babi, la chair est faible, l'esprit est fort, comme on dit. Akolata yango mpe ere moko, alati yango mpe, mais soki ekomi sikoyo danger mpo na ye, omona jour mosusu na ye moko akokoma: "Ah, mais motu akomanke ngai." Pourquoi manke? Parce que motu wana azomona ke bodéborde limite ya kibomoto. Fo boyebisaka motu: oza grand, oza boye, mais wana existaka, wana asalaka boye, wana asalaka boye, wana asalaka boye, wana asalaka. Donc il y a des bureaux aux gens, il y a des bureaux oyo bayaka mpa baartiste, bazalaka na baartiste, tellement kobanga eleki, adoration eleki, kijalelo eleki na makambo eza na recali ya, na véracité, comme on dit. Bazokoka koloba na artiste te, tu vois. Mais ce que moi je trouve intelligent na baartiste na biso yango, bango mpe balobaka mabe ya bato te. Ezalaka porte, ezalaka nini na bango. Donc malgré tout, bato azoyebisa mabe wana, azoloba, c'est le plus important oyo bango basalaka wana. Voilà, Merveille Rambo, merci beaucoup. Je pense Donc que biso babureau, tomeka nanu mwa moke. Babureau bazalaka mpa baartiste, bomeka mwa moke koyebisa ye. Mokili eza ya Nzambe, c'est Dieu, c'est Dieu qui donne la vie, hein. Je te dis, 20 ans, 20 ans passé na mboka oyo, ou bien 25 ans passé, bave Madilu bayalaka, okompa basala basuccès, basala makambo ebele. Nga mona musicien lokola Lwambo Makiadi, je te jure, bato batala nga nano, abeta musicien, abeta concert, ata motu noir moko te à part ye na bamusicien na ye. Image wana batala, balata baswa moko ya rouge boye. Ya festival. Ah, festival ya mindele na mindele. Botolakisa festival mosusu oyo ebimbi na temps oyo moto abeti mindele na mindele noir aza te. Bon, so na bino atanga ekomi so bapolémique. Mais tomonaka image yango. Bazali. Ah, ndenge ya ve Lwambo. Loko akanza ana bandula bongo. Abetaka te, abetaka rumba te. Bongo. Abetaka rumba te. Fally aza na ndule moko bongo. Bon, je nga namoni yango nono te, je ne disconviens pas. Tu sais, omoni, omoni na vie. Yango nayebi te. Voilà, yango nazoyebisa o lere ozoloba bongo, oyo nga na etikala mpa bato, bagrand maître Lwambo Makiadi basala na ignore bato te. Bato baosala danger. Bazokotisa musique na biso mpe na bandenge mosusu. Innoss'B mpe aza na bandula bongo. Te, Innoss'B. Bafestival mindele na mindele. Nalobi ya, oh, na festival, oui, mindele na mindele ndenge olobi. Mais nalobi te ke est ce que obeti musique koleka Rochereau. Le problème eza yango wana. Voilà, merveille. Eza na silisa makambo. Problème te, faut tolobaka na bato, est ce obeti musique koleka Rochereau? Non, parce que Rochereau eza na bato baimposa makambo na musique. Ocomprendre? Donc pour dire aux gens que tozalaka mwa mpona dossier ya Mama Rifa oyo, ya Mama Rifa na audio ya Karina, Mama Rifa, okoconclure nini mpo nango? Na ngai natuna question moko: Maître Gims azalaka Congolais to aka Congolais te? Ti lelo avoyage na passeport congolais. Ok, merci. Ngai alinga le boa affilie bato botyaka mpe Gims. Na ngai otangelanga mpe Gims mobosani. Olobi yango par rapport à nini? Na comprendre contexte. Bato batali biso sikoyo bacomprendre. Pour dire aux gens que moni na presse congolaise bosalaka mosala na bino bien. Leka mopa aépargnaki yo ati vraiment, bato basalaka boulot bien, comprendre. Mais faut toyebaka mpe mole tozoclasse yango. Nazoloba makambo yango, yango ezokomisa motu mosusu, okomisa motu Nzambe. Ya makambo nga na biso aleka Nzambe, c'est Dieu. Omoni Sankara ayebisanga eloko moji mosusu abi yaya, faux esprit eyalaka. Omoni soki oraisonne ka aire moko, moto omoni alobaka s'il vous plaît, ake toilette, sekaka kaka motu aire moko akoma mpe nayoki mia nalia, asekaka kaka motu. Donc motu aza motu, parce que yo ndongo oza wana, motu so aye na nsima no atya mbeli, peut-être okoyeba te, parce que wana demi so otala boye. Mais ngai na tene so namoni nako épargne yo, ocomprendre? Ata yo oleki ngai na makasi, mais na épargne mbeli ezwa yo. Donc pour te dire que moto aza motu, bokomisaka motu te, faut respectabilité eza yango. Moni ngai naozongela babureau ya baartiste. Soki bino bozobanga bato, motu tout faut patron tout, il mérite de respect, nini nini. Mais il y a des gens, faut olekisaka motu mayele te, ocomprendre? Esalaka mabe, baretombe nango soki ekomaka fort, parce que ezala toute une génération ekoma rebelle. Voilà, merci beaucoup Merveille Rambo. Je pense que tu as tout dit par rapport à Bagia Bodio oyo ekomosa na internet. Tolingi yango te, tolingi yango te wana, vraiment tolingi te. Karine Mokonzi, je m'adresse particulièrement à toi, tu es ma sœur, tu le sais bien. Depuis que ozala na Kini awa, nga nayebi ke ezali un bon matin obenga nga na téléphone, faut tosala émission lere ozala na Kini awa. Donc cela veut dire oza na parcours na yo, comprendre? Faut quelque part faut ovanda maîtrise. Amoni lelo YouTube nini nini, nayebi so, oui, tu as un nom, mais ça ne suffit pas. La vie suffisaka bongo te, comprend? Donc faut oyebaka nini ozosala, nini ozosala. Moto lokwa Mama Rifa koexpose na makambo oyo eza nini te, elle mérite pas ça. C'est une femme forte, aza monso, aza notable, aza reconnu, aza na bana oyo baza bakonzi na mboka oyo. Mambo na osolola eza na mboka oyo Congo, badirigeaka mboka oyo. Donc c'est à dire faut maximum de respect, faut ezalaka biso vraiment tosepeli nango te. Donc voilà, tolingi esuka bongo. Toboyi na biso Kofi na Fally na sisi solo wana. Kofi Olomide na Fally mona moto azosala chemin. Kofi, c'est le, c'est le fils. C'est la, le père. Kofi, non, plutôt Fally, c'est le fils, hein, Fally, c'est le fils. Donc Kofi, c'est le fils de Dieu. Kofi, c'est le fils de Dieu. Fally, c'est le fils de Kofi. Donc Kofi, c'est le père de Fally. Faut le bien. Bon, bon, Fally aza le fils de Dieu te. Te, aza mpe fils de Dieu. So nga na bandi te mpo na banda le fils nabi ye mpe aza fils de Dieu. So na rectifie yango. Kofi, c'est le fils de Dieu. Fally, c'est le fils de Kofi Olomide. Mais et tous, ce sont des enfants de Dieu, tu vois? Rien à voir na makambo bino bozoka koloba na biso awa. Rien à voir. Tourner Afrique tozozela. Bientôt, bientôt tozokende Afrique, bientôt tozokende Afrique. Donc bato bazela, le grand mopa okende okone. Nga nazokamwa kaka, père na nga aza mokolo, mais asalaka baexercice ya makasi. Donc toloba toloba te, bato tu bayebi. Donc tozokenda, alobaki tobanda na Gambie, eza kota ba Sierra Leone, Sierra Leone. Tolekango na transit déjà, nga nanga po ete quadra, mais atobeta nde te kuna, baneige ekweyaka lokola ndeti na mikili. Tondoke Liberia. Donc voilà, et par là nde namonaka bongo, namonaka puissance ya le grand Mopao na ya mwana na ye nde nabetaka masolo wana, parce que bato misusu batikala awa, bato mosusu kuna osanti ke bar ezobeta, baffle ezobeta. Donc soko Afrique oyo bacontrôle yango, omoni bato batiaka biso na distraction, na distraction. Bolinga boboma musique ya Congo. Ese oyebi si balongoli Kofi Olomide na musique ya Congo, déstabilisation. Nga mwana na ye azotombola lokumu. So bozotia conflit wana, yaka bodéstabilise musique. Banani bavoyage koleka bato tout? Le père et le fils, kaka bango ti tozokosa te. Banani bavoyageaka na Congo oyo balongola biso chaque année oyo nini, bacontrat banini, ezalaka nini? Père et son fils, otika biso ko. Voilà, merci beaucoup Merveille. Bambote kaka ndenge ezalaka, tosisa na biso. Po yo yaka boye émission fe kotaka lelo ekoti te. Donc nazotoka makasi. Donc namoni ma grand prêtre juste Matu Matula. Ozosenaki to na maison d'habillement. Et pas grand prêtre 7 7 7 17 bola. Donc ara na huilerie awa. Donc omona ba na ngambo ya 600 clim Malila Congo. Na ngambo ya 600 clim. 600 clim Malila Congo, na pesi pe mbote place ozali. Voilà, donc toza wana, nayebi ke ya Nene Consalves Henrique de Switzerland, l'ami de boss, aotala ngai ve na nga Turo Batete, mama Rifa na Londres, ya Sandra Kazadi Lisasi. Donc namoni susu ve na ngai Gauthier Bele de London, namoni Sekou Sano, le grand maître de la Guinée Conakry, et je salue le tout puissant grand maître Kaya Kaya Musha de South Africa. Nazoswale na ntongo awa, mokonzi na ozelaka système wana. Napesi mbote na ye moko le boss Jacques Kamamvoama, le pétrolier en héros. Napesi mbote, aza mpe agir Kuba. Donc tout à l'heure naokende okutana ne na Pullman. Napesi mbote na ye moko Jean-Jacques Malulu, napesi Clarisse Kolela Baron, namonaki code, napesi mbote ebele. Donc plus 243 99 72 77 467. Donc voilà quoi, toza wana kitoko. Donc Merci Merveille Rambo. Je salue aussi Héritier Watanabe Goga. Ouais, félicitations à pour le concert, on est tellement bien, on a vécu Werrason sur le podium avec lui, c'est vraiment des bons moments, on a moni passé, on n'était pas présent dans le concert, mais tolandi bilili. Merci na bandeko tout bozwi temps otala émission oyo. Je pense que Merveille Rambo aza vraiment clair, balingi na bango te polémique wana ya papa na mwana, parce que moto abénéficie nango aza te. Mais bino mpe bandeko oyo boza bapembeni pembeni wana, botika mpe koalimenter makambo oyo, mpo moto akogagner na makambo aza te, mpo Kofi azala déjà Kofi, Fally mpe aza déjà Fally, eloko ekochange eza te. Merci na Dari Diwantesa mpona prise de vue, parose esa cameraman assurie mpona biso. Tomonani prochainement, badifférentes show na biso awa na kati ya La Voix du Peuple. Merci, bye. Yoka linda ya Laurent Sokoko, yo mpe mongo Pasheli Makangila liputa, mama na Nzambe ebongo na kambeto, mwasa mokusa akomaka molai na mbeto. Osenga tube eyebaka esika ekoti te o. Eyebana esika ekoti te. Merci Souvezara. Kima mango mango mbama kino mango mango. Joko Mulangia bamalaria. Tatirinda o kololo sakogo. Mwana ya Lion, champion Borel eloko basele. Etumazolele bamango baloba mango mango mpe mongo. Felice Esanga garçon bio. Andiaka bakokelo kitaongaka keme kotao. Trésor Ndinda. Etumba bocobolila mpe oposo ikakilo mekaka. Ya Chubila mwana Montréal. Tatirinda o ebono yo lele okulaka edimo mpo Jean-Claude papa ya bana. Pekingira. Kinozoka. Ngai mama Pichu Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali centre de recherche et de production de médicaments traditionnels améliorés. Totie na disposition na bino bacosmétique. Toza na Dulci cosmétique enrichi au collagène, ezotraite batampon, ezotraite baride, ezotraite bapoche, ezotraite baimperfection mingi ya peau, kosalela yango na sérum nango sous forme ya masque. Toza na Dulci crème réparateur, ezorépare poso mpona baoyo baza na problème ya acné, babouton, bamapalata, et puis kosalela yango mpe na sérum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dulci gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya paipai, ezo adoucir peau. Toza na Dulci cheveux oyo ezokolisa suki, bacheveux abime, basuki oyo ezokata na pambapamba, basuki eza na bateinte, ezobongisa yango, ezoretarde repousse ya bacheveux blanc, kosalela yango na huile nango na bain d'huile. Toza na crème pommade, toza na savon, savon oyo ezoaccompagne gamme ya bacosmétique nyonso. Toza mpe na bamédicament na kati ya laboratoire CRMTA. Toza na pommade Diazolex oyo ezali pommade antidouleur, ezotraite toute forme de douleur, même badouleur rhumatismale, makolo kovimba, ezotraite yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement mpona bapapa, ezorallonge système ya bapapa et puis ezoagrandir yango. Toza na Diazostimule oyo ezali produit na biso, ezotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, badysfonctionnement érectile, bafaiblesse sexuelle en général. Epa basi ezotraite frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalis oyo toprésente sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire, oyo ezotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe. Toza na meyamicine oyo ezotraite balevure, tout ce qui est baamibe, tout ce qui est bamaladie, bakyste ya baamibe, ezotraite yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème meyamicine oyo ezotraite tout ce qui est maladie ya peau, bagenre ndeti maladie ya mpese, bamycose oyo esalaka na makolo ya mibali, surtout oyo azolata sapatu, bamaladi oyo baloto, meyamicine crème azotraite yango. Toza na allium. Allium ye azotraite toute forme ya hypertension, azonormalise tension na yo. Soki tension emataka, akitisi, anormalise. Soki ekitaka, amatisi, anormalise. Esalami à partir ya ail. Toza na menga oyo eza produit moko anti-anémique. Bato bazalaka bakonesaka problème ya anémie, quelle que soit origine nango, menga azoremonte bango. Eza tonifiant mpe ezopesa makasi, énergie na nzoto. Wana eza gamme ya baproduit CRMTA, laboratoire oyo eza kotravaille essentiellement na baphytomédicament, na baplante médicinale. Donc nyonso tozoproduire oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya banzete ya mboka na biso Congo. À part bakisi oyo nasi kotangela bino, toza na bamaladi mosusu oyo totraitaka mpe oyo tosalaka, tobengaka bapréparation personnalisée. Ndeti na cas ya bamyome par exemple, tokosala préparation moko mpo epermettre koréduire dimension ya myome mpo efacilité oyo kobota. Toza na kisi oyo epesaka mpe bato bazoluka kobota. Wana totraitaka en couple. Bacontact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322, plus 243 89 89 33 855. Et na libanda toza na plus 1 514 329 12 56, plus 1 438 765 64 73. Wana eza banimero ya contact na biso. Bandeko oyo bakobenga libanda na ka ya bamaladi songolo pakala, maladi oyo ya bateigne tondante oyo esalaka ke moto abima bamafina na motu, totraitaka yango mpe. Donc tocontacte biso, opose problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo.